Salut très chers tous, bienvenue sur votre émission Plateau de Stars, sur votre humble servante, la coquette de la presse, la fille bio, la fille à la taille us, Kandenge Zalakama, solo et Bisona Bino. Lelo l'émission auto eka kolobela uniquement kaka ba pasteur. Parce que ton moni qui ndumbe koti trop na kati ba église. Le to komo mona ba pasteur PD. Le to komo mona ba pasteur donc ba komi ko sala makambo ma be tellement ebele tozo ebate so to komi na fin du monde ou bien zanini. Tozo yebate. Au juste je suis pas seule naza accompagné na cher confrère nanga Adida auto ko mekampe ko solo la ko décortiquer ko mekano ko nan ko solo la to yeba qu'est-ce qui ne va pas na ba pasteur na biso. Avant de commencer cette émission, en tout cas, Kandenge Zalaka, je dédie cette émission à Bafan Nyos, Babone na biso, ba Obalingaka, la coquette de la presse, la fille bio, la fille à la taille S. Na telemasu liboso, ya Bafan pe Babone na biso, pour na partager na bango, li solo to ba actualité makam oizo le kananambo kanabiso, et pourquoi pas aussi à maman Nathalie, de la femme à papa Pepe, Talaka Balobi, maman ni maman, et pourquoi pas aussi à mon manager, Yamaki Makiadi depuis Bruxelles, comité qui invite à Arsène Mango. Babi Arsène Mango, mon ami personnel, Talaka Kayo, ceux qui y étaient même à trop. Et pourquoi pas aussi à Washington, le grand pays. Balobi tonton bonheur, tonton Mora Solara tellement bien. En tout cas, les lots vraiment, il faut tout l'obélango parce que vie oyo ba pasteur ba komi ko mener lelo na kati ya église ezo zangisa lisusu komi ko zangisa bana na nzambe kondima bazoye ba lisusu te ba croire na nani bazoye ba lisusu te ba komi ko mi pesa tozoye ba te est-ce que eza banzimi bana basi bango moko nde bato bazokende ko sala que ba pasteur ba koma bandumba ba koma ko landa landa bango eza à partir ya coudrement ou comment tozoye ba te nde toza a na ndeko na nga cher confrère Adida auto ko mekampe ko solo la Adida Lumumba o peut to mekampe ko solo azane koko Lumumba te mais c'est juste un nom débatté azane mutete la tala kaka ape Joël Francis a chrétien qui batete la nasi kelelo a robo mayo ala nemo ya sakalate. Salut Adida. La coquette de la presse na CPL. Bonne santé. Moi présentation na yo malgré na auto le baké cher confrère bon il faut pe bateau pe ba Olanda biso ba abonné à NP 243 TV baye ba peso sala na chaîne nini qui est Adida. Ouais, Adida Lumumba, l'homme à la taille S. Non, malo boya munene kande bozo mona. A travaillé à beaucoup plus na SK TV officiel dans Isaac Yemoko aza propriétaire de la chaîne, donc à outil na ba chaîne Mouebele quoi. Donc tous on est ensemble. En tout cas, dans Nazali Bosso a DG à SK. En tout cas, tu as vraiment na kati ya masolo ngo Adida na zoye bate eloko nini ezoleka na vraiment na mboka na biso. Tozoye bate pourquoi lelo ba pasteur ba komi bandumba. Tika no to utiliser ba mot wana parce que belé ba pasteur belé ba komi ba aventurier ba komi bandumba bazolinga su ko se respecter te. Bazolinga su ko respecter nzoto na bango te. Soki abimi en fait tout le monde a que belé basala ba bêtise souvent na bandimi na bango. Souvent na ba femme mariée ba célibataire penza te tozoye bate eloko nini ezo sala que ba pasteur na biso ba koma bongo eza nini eza parce que baza initié na kati ya monde moko boya ba science okil tout comment. Merci la coquette pour la question mais ce qui penda aux amours na nzambe ya bien on comprendre que to comme la fin du monde même Jésus-Christ yemoko lobaka yango ebele bakoya bakosalela ye mais bakozala ye te mais bakoya na kombo na ye c'est-à-dire monde tozo vivre oyo science occulte ya trop tous les pasteurs otobenga nga benga bango ba pasteurs ya ba réseaux sociaux pour satana azana na ba façon na ndeni na utilisaka la coquette nga lelo so na ke kozwa ki sepanga nga pona sala succès na monde tozali yeba que aopesa nga ba condition moko bo oyekesala ke oliena sala succès normal mais na sala succès moko na ndenge moko mabe esenga ifona zo bolumbu na nga botaka na nga na bimisa yango wana satana asepeli mais en réalité eza ko édifier bana nzambe te oya yebi kaza mona nzambe ya solo
alanda ba distraction te. Mais Bible elobaki na kati ya etonga toza na ba fils na aussi fils d'alliance. Est-ce que vous comprenez nga? Ebele baza ba osalela nzambe na kombo, mais est-ce que pena baza ya nzambe ya solo? Omoni même pasteur o soki ba obenga soki prophète o soki prophète Joël Francis. Donc otala eboye déjà boye otala déjà ça aventurier. Ah bon? Je te dis franc. Nandeli meka na ko Je expliquer. te dis ce qui est vrai. Oui bien. Omoni to boy te prophétie zali. Mais on sentir que muta prophétiser azana ba pire petit na ye batambola na ba palais moko boye bazui vie ya ser wana ba ko betele lisolo. Ya bimisi yango prophétie. Ngana yoso makambo solo. Ozo comprendre comment que muta prophétiser landa ki ba jimo a prophétiser pas ya fille moko ba ke ezana fille moko bo à côté hôtel moko boye. Na hôtel yango boye dans la chambre 26 alataki boye babetaki près babetaki soki deux coups trois coups bakata na tu peux imaginer quel genre de prophétie Azolo batina baku na banomba baku. mais lelo pe bato pe ba komisa bato na babuzoba ba komisa ba eza bino bana basi Nandeni olinga koyoka prophétie te amen amen kaka nena se ya prophétie wana azobima na yo siko tu peux imaginer yo bimina mwasi ozwi vidéo na yo sala no ba soki babenga ngoni soki ba eza tana sens te. Et ça n'a sens te. Tout ça qu'on édifie bana nzambe nini. Là où bana nzambe bazo mata, là où peut Satan pas luka maitsa ba oyaye. Est-ce que vous comprenez nga? To tika ba distraction. La coquette, to tika ba distraction. Maintenant ce qu'on monde to kende, Satan ce qu'on dem ta komi ko circuler. Na ba réseaux sociaux zo mona o. Na ba réseaux sociaux et comme il faut okoye bano ça la succès, il faut tika botaka, il faut tika la bolumbu. Eloko moko ezolekela biso ezaka na 3 personnes au basalaka biloko wana et y compris pe ekoti pe na prophète Joël Tatou Francis Tatou yepe akoti pe na monde biloko ango so totali Mike na simanae ezana pasteur moko bwekingani tolongwe wana ekomi Michel Bakenda na mona bango te professionnel ba biloko wana ezaka na Michel Bakenda te on m'a dit que hôtel est tous on m'a dit que tout ça va nzambe te yeso mona bi place nini ba pirater WhatsApp na yo avant ça bêtise elle va pirater mais mutabanda makambo nyo c'est Michel Bakenda na ebiango te asalango une fois 5 bolimbisi to limbisi tant que bananza asalango deuxième fois mona te ya cop na bango plaisir ni nezara na kasi na bango tonga sisi ko sala bon ala kisa batu bolumbu ne motaka na ye na miswa ba kaselo ko sa bango ya mindele tanga tali ya mundele ya moni yango siko ke nga tourner film na ye habité na za na ngo na tourner na film webi biloko côté ya Mike Kalambai nazo zala un peu na moi badoute comment ça parce que eloko ebimi penza elongi ya Mike ebimi boy webi na ebiso nini moi pasteur Mike Kalambai bon ngara côté lié ceux qui a salé qui ont te nzambe kam ta yebi na ye mais c'est un frère c'est un pasteur on a la linga makas mais ce totali en réalité la fille en question au babenga ceux qui zawadi et ça image moko créé est-ce que vous comprenez c'est-à-dire que aye pas un Mike Kalambai azui a filmé nani na majabu a filmé pour et là au moins il a accepté place Mike banani passer Mike Kalambai a simbié. Oh maman nanga eloko ba vidéo penza est-ce que na la moni image ya passer Mike Kalambai mutaka izate non non solo bado ezai Mike Kalambai te Mike Kalambai la ki tu la fille en question au moins la fille en question zawadi wana ba futi mbongo pour asala scénario wana ozo koponga ba futi mbongo kala mingi te kanga data lelo to sa no émission au moins mwana pardon mwana mwasi wana les gars TV au senga peuple pardon tu sais pourquoi nzamba ko frapper na scénario à saliwana on a zo biso makamba solo rankine wana tolobi peut-être même sur de la prédication ya pasteur Moïse Mbie tant azote yo sentir que aza s'adresser na mutu moko boy muna so comprendre que aza s'adresser na Mike aza s'adresser na Majabu c'est là pour ngana yo nde tout ça boy message na bande ko s'adresser ezaki azana problème na Mike Kalambai comment parce que ba soupçon peso yango na habité problème na bango ezaki nini je pense que tant bazaki na problème na bango les fallait ba si sont amiable ou passer à Moïse Mbie aza na télévision à collection ba na internet c'est-à-dire que tant collectif ba biloko na internet à tous oza ko échapper ngo mais bon que mon ça comprendre que oza ko s'adresser na Mike Kalambai comme si que yom to kendaka copie yango problème que ezaka ni ne pas ya pasteur Moïse Mbie alingaka place ya nyati lokolo batu misusu ba nyata lokolo te
Ce qui a lobby que copie wana ya majabu, copie wana ya majabu ye mutazalaka, il faut ba solistaka ye, là il fallait yende mutazala zala wana. Mais ya boyaka yango par rapport ya condition ya bato yo, babandaki biso soit disant pasteur na mwasi na ye, ba proposaka eloko moko ba genre mo ba science occulte ya boyaki nango. Maintenant ya lobby que ba proposaki na ba science occulte ya boyaka. Mais na ba temps o biso tozalaki wana tout bato nyonso tout presque monde bayebi ke Moïse Mbia aza moto ba science quand même bagege wana yo siko aboya yango komo mona eloko wana ntango ye azoloba eloko wana aboyaka proposition mais ekomaka na batambo ko cérémonie makala bagege moto aboyaka yango azalaka te na basigne azalaka te donc ezalaka déjà eloko ezalaka déjà bato bayebaka ke pasteur Moïse Mbia azali moto ba science kotala na batemple oyo balakisaka ye wana liboso wana etumbelo tomonaka biso nyonso maintenant siko lelo yo ye aboyi offre wana pasteur Mike Kalambai a signé eloko wana ntango azwi eloko wana lelo ekomi lisusu bana kobimisa basekret eloko nini ezangaki ate mwana mayi omoni sekret na ndenge na okende kope wana esimba te totika parce que biso mbale toyebani yango ozomona ke congolais mpo enregistre na vie ezala mwa pasi eloko esala biso kobandaki motema mabe richesse oyo biso totikala na kongo ezalaki motema mabe kobanda na bapaster kobanda na nayebi te ebele ya bapaster ozomona oyo bafongisi baeglise baza ya nzambe te eza cope na bango cope na bango ya lar batonga bajip basomba pardon basomba bajip batonga bapalais bazo bamomi basakana na bango batourne bafilme bango yango siko biso bana nzambe tokokota na badistraction wana te la peuple de Dieu moto olanda ngai donc au lieu que tokota na badistraction wana parce que ça nazoyebisa yo confusion okapendaki ya confusion la coquette aso kopana batana nzambe bakomosaka na biso yango zomona ke mutu mso akomo bayi na ekosambela vani na onga na kene so tali pe na ba église bango 10 mika o appel de feu ezala na $6,000 te ezalaka toujours likolo ngana pauvre na mutuka moko lupango moko na zwi na ke kosemango pa passe ya liboma toni yango tokoma olandela vraiment bapaster bakoma okoma na mbongo koleka bandimi mais yo soko pose pasteur so aza na problème aya pose pa mundimi bapesi mbongo mais mundimi lelo so akomi na problème soki ki aya yebisa pasteur bo otokota na ba jeune de prière donc quelque part pe ba osunga bana nzambe te yo ozwi soso carton soso semé na ndaka pasteur mokie visite na ndaka pasteur balambi soso batielongo pété olie pété quel genre qui mutema mabe on comprendre la réalité de makambo wana c'est-à-dire que monde auto kendele eza sous monde te au sabab blague te to senga na nzamba talisa biso lelo nga kota ba église pour nga na ministère de délivrance nga quand on dit mira cela veut dire que ministère international de relèvement des âmes ozo comprendre biso to kenda ko récupérer ba ame nyonso eza perdu ba ame nyonso eza ko kufa là je salue mon pasteur que j'aime beaucoup Servi de Kajan hein le messager mosala nzambe na ndenga solo biso na église ata to 4 personnes au senti solo to yebaka bazali susu mais basila ti bango tout bakoma kaka nzambe apesa ka discernement on comprend le vrai on comprend peu faux oyeba ye wapi kali kola cher na ye oyeba ni na evangel na ye eyebana mama eyebana oyebi nzambe soko oza na eloko ya nzambe so oza na place ya moto mabe oyeba ngato na yebi soki nde na osola na yo so na pressentir quelque chose et pas non c'est que na poussa na soupe mbeno te moi je vis comme ça moi tant nzambe utilisa nga atalaka place te atalaka en droite et alors le côté na kata ya bato na nina bandumba oki ote ya bandumba te mi komisa pe ndumba pour lelo oso mitema na to ba ame wana o récupérer yango prophète soki Francis na zongi na na sisala na ete na sala na ete émission ezande ya yete prophète soi-disant excusez hein prophète soi-disant parce que olingo fing ça ba vrai prophète ce tozongi kaka na histoire ya Eli na ba prophète na Baal yesu koyo aza pene ba prophète na Baal ah bon te to la telescope nzamba soloti bobela nzambe na bino biso beto bela ya bino ya komi alati si mutu singa na luketu na nzika ba lobi o prophétie nzamba lobi et prophète ngana loba ngo nzamba limsanga peuple de Dieu bato bona kati ya église na ye bino tout bokoma ba serviteur à diable
tango koti na etonga mabe yeba ke komi ko servir nzambe ya mutu oyo azosalela bakosa ote oyebi ke pasteur wana aza pasteur mannequin osotala video na ye moko boye circulaka awa ndenge azotambola ndenge azosala oyebisa yo okosa mokili mpenza esilaki nanu te kokete omoni jeune wana nabengi na jeune parce que akopera ya business na ye tata molimo na ye nani ti tookende tolobaka nani ya biso leo mopondo azali est-ce que tu comprends ye tata molimo na ye oyo abimisa ye nani te ifo bimisela biso mpe tomona ye quand même toyebi ye te poso totunani nde toza abiso na pasteur mo boye na otanga komona ete alimbi loba na batv baréseaux sociaux bamarke toyebaka mpe te so azalaka portugais so azalaka nani mpe toyebi mpe te nayebi te mwana ntanga komona ya te aza bilobaloba ntanga lobaloba na ye nzoka nde ye moko asala yango na sese yango na oyebi so ke nabengaka bango bapaster ya baréseaux sociaux donc base na bango nga na comprendre bango baluka base omoni satana a commis au circuler na bana nzambe. Là il faut faire attention. Lelo autant bino bana nzambe bo bimana ba pasteur wana. Boyebi mission nini o satana tindi bango te na banzoto na bino. Lelo omona ke mwana mwasi obali otana promo mabota, okomi na promo ba prostate, okomi na prostate kutu tena na lo bakute, okomi na promo ba myome, okomi na promo ba nini, mwana mwasi age leki obala esute bala tio masque de verse oyeba te elo nini osalaki parce que po bimaki na serviteur moko boye, to bengeka serviteur de Dieu parce que et pas na bango kuna na ngambu na bango ya satana babengaka pe satana wana pe Dieu na bango. Est-ce que tu comprends? Maintenant ce que to tambola na kobanga nzambe. To tambola na kobanga nzambe. To kiba na bikota kota. Benge nani? Joël Francis. Ya makiona. Avant na eta ko toucher ndeti biso. Yo ke no toucher ba tete là. Bomi ba tete là. On a que les réseaux sociaux. Ah bon? Na bise pasteur. Bali boma tozani soki prophète. So zana eloko ateya te lukelo comme so koteya. Siko tanga ateya alobelaka ba tete là. Yoka pe bandimi babeleli bazo seka bazo ganga mais comme so peso landeli pe wana batetela mutetela moko paza na kati mais tellement que ça pasteur na ye accepter wana temps ya perte wana perte du temps tu vois wana ya perte du temps au bala nzambe ba ko lexa wana to na minute il faut to luka to meka un peu ko quitter ba plateau to na moment moko ya ba destruction des hôtels tozana ba hôtel eza belé ya kota botata ba kota bo mama kota famille kota ba église to sambela donc nyonso wana mwana nzambe fo yeba place ni nazali la coquette tokeba omane bato ba olando na chaîne yo hein et là ben mutu mo beta alula ne peyo mais mission na ye amoni étoile eza epa na yo mais ça tana tinde pas utiliser yo oso comprend niveau bana nzambe to okendele na fin mo po ngade ya profession ne sebima na 2022 oyo pa pasteur na biso 2022 oyo basala nzambe ebele ba bima polele Denis c'est pas lobaki yango oyebi ke bato ebele ba comment ndimela prophète Denis malgré ba benga pétage te quelque part pe prophète ça n'a en raison hein oyebi presque ba prophétie prophète ana pesaka o benga lelo prophète pétage Denis jamais prophétie na échoua ezate ke na la promotion ya ba prophétie na ezaka ke lobeli presque makambo ebele oya loba to mona pe salema ça loba la vérité alobi ba pasteur na nyonso na yebi bango ya za na système a mouchoir est-ce que tu comprends mais lelo song to loba ke o nyonso Denis ça loba tondima excusez pasteur Denis na ndenge tozo memela ngo masolo parce que nyonso loba za vrai parce que ayebi bango koleko biso to tala bango wana bango baza ba collègue na ye ayebi ke o aza ya ngambo wana o aza ya ngambo wana po o mani pasteur Denis prophète Denis ninga atana ba vérité moko na kati na ye solo ba apanzango ka ba église belé panzana oyebi ke ne mission mona sala ki ne lobby alobi donc ana ba document maboke ya ba pasteur pétage au barabas ba lobaka biloba lobanga na comment on peut se score raison alobaka nini je me souviens mission mona taraka ya suka lobi lelo ata bo lobanga Denis na mabe na pesi mino tamukie bo mona ba réalité eleka tout mo monango malgré il pas comment na pendant ni prophète ayani ya ba réseaux sociaux asa pe ba baisse na mais félicitations à moi ba baisse wana vérité peso kina ayende pona ko zongisa bana nzambe quand même na nzela ba o bazaki na kati mabunga ko bimisa pe ba faux prophète mboka oyo ba bêtise autour na ba réseaux sociaux la coquette
osala ngo pona base na yo mo ofingisa mboka. Est-ce que vous comprenez? Parce que les réseaux sociaux est un monde entier. Tant que la République démocratique du Congo. Et là, on est ça la bongo po ba Congolais toli kotanga te. Tolingi via recherche te. Tolingi ko lukate. Tolingi via facilité. Yango zo mona ke lelo yo Congo buzoba na buzoba. Toi tu peux imaginer yo tangi te olingi via ko lukate. Olingi ka kenga na vanda kaka na yeka e pa la coquette. Pesa ngaye, tu vois tout ça na ozalaka na keto na yo. Na ozalaka na ba problème na yo. Vous comprenez? Mais so na luki natangi na luki via recherche lelo so na faiblicité ya loko moko la coquette tel loko mo émission mon olinga na sala na ko mema na ba jardin la coquette yo bisinga ke memango boy o mo ngote c'est bien surtout na ba internet to lelo mutu nyoso nga koma journaliste mais lelo mutu nyoso alingi akoma caméraman lelo mutu nyoso alinga koma monteur comme si nga lelo na komi na ngai journaliste mais est-ce que nazo tambola na déontologie ya journalisme? Est-ce que nous avons la notion? Tu vois? Mettons qu'on a la notion, on a une facilité, on a une belle complicité. Maintenant, il faut que la coquette à l'écart de facile. À la coquette, pour notre temps, on a un principe, il faut que nous ayons un conseil, nous avons dit ça, pour nous avons na réussir la vie, na avancer. Tout à fait le coup la biso. Les gens n'ont pas non ça les loroté, non ça les loroté. N'a qui n'est pas prophète, tu en as pour nous prophétie. Qui t'a dit qu'il y a une prophétie qui est lobby faut et quoi que ça m'emballe mort. Et dans la prophétie, nous sommes encore pèse mais au bête 10 ans. Prophétie bimi. Pour mes amis. Naza yokana yebisa yo. Naza déjà béni. Naza na bénédiction nanga. Ba bambuli nga prophétie. Nayebi keza yanga. Mais pour na simba ngona saisir ngo. Et c'est ba norme, et c'est ba principe. Ba principe nango ngeza, il faut na tambula na ba principe, na crainte de Dieu. Et ça, c'est pour accomplir, réaliser profession pour nanga. C'est ça. Mais ce que oyebi nini eloko ce que eza ko empêcher bana nzambe pe eloko pe mususu comme osala que ba pasteur pe ba koma pe ko pesa bango ba faux prophétie pourquoi balingi suko sambela te pona bango ezaka ke nazo c'est la prophétie nazo c'est la prophète moko aleka pesa nga prophétie nde ngwana pe ba écoute jusqu'au ba Joël Francis Tatou ba komo bamba bango suko ba prophétie na benga na longola na titre na soki ya nini ya prophète wana na benga na Joël pourtant tu na koza pe mkona ala ndatayo te l'homme à la taille, tu n'as pas de problème. Pour me dire ça, tu as dit business na mambo nzambe. Vous comprenez? Pour nzambe frapper bon ndinga mabe. Vous comprenez? Donc bilan musu temps to sala to yé barani to linga to sala. Et comme les autres ko to comme fing sa basala nzamba solo to fing sa nzambe na biso. Est-ce que vraiment basali nzamba solo bazali oto yebaka ya kala wana penza? Bazali. Ikana mboko. C'est un prophète, mais soit peso professionnel raté. Tant que peso professionnel, peso directive. Prophétie au pour réussir, il faut bonder la caca. Biso ne le comme au bomba, biso nini. Ba chrétien le comme au bomba, biso ton gars ensemble la tête comme ça n'est pas passé en la biso banzambe. Est-ce que vous comprenez? Ya tala ezana ba dadi msoza ya kombo tutokoma ko ke dadi tamto ta dadi oso comprendre bito ko mo mema ko ba dadi o mona ka dadi oso comprendre donc ba biloko na photo ye bango lo ni to sala ba sala nzambe to tika buzoba na toza ko édifier bana nzambe te oso comprendre donc bo boulete ke so bo sali ba bêtise na bino bo publier ka yango beto yeba siko te pourquoi bon sala ngo comprendre déjà pour eza signe moko de la fin du monde moko mi sepeli eza ba condition ba place banda ko ba okenda ko kote eza ba condition ba opesaka bango il faut sala mabongo okitomba te sala mabongo ya Mike wana peso lobaki ke eza Mike ti mais soto landeli bien na ba vidéo na ba photo ezola kisaki eza Mike omoni boro Mike asali après tous les après un mois bien 2 mois à quoi bimiselo comme mon beau succès dans une application moko boy ya caméra na koko tia caméra na kiti caméra na bomi penda ba fenêtre nyonso ya téléphone nga moye ba te ke filmer e ba o ba sala ngo mingi bata aner
Au moins, un téléphone normal. Au tir, on a pu fenêtre dans l'ouate. Dans la application. Mais quand même, ils ont filmé. Est-ce que vous comprenez? Mais un gars a filmé, il a filmé. C'est-à-dire que le gars a bien un et ça va bloquer mon boy. Nabimi na la coquette. Tu côté na chambre. Hop, papa dit la bien un téléphone, on a pris au téléphone. Moi, peut-être qu'ils ont filmé. Mais on a na pose petit tellement misalaka. Non, la tête pendant que on a dit dans le monde malom à la taille S. Na silissé dans une carrière nan. Si on a filmé on a téléphone nga et bimi ndeni. Pour me dasimi téléphone nga zate et bimi ndengeni. C'est-à-dire que on a besoin que ça ba condition au diable azo pesaka bango na musala na bango ba kenda ko luka kuna. Et ça ba condition te mama na ngai. O mate ke bana nzambe ba otambola ba distraction. Et ça ba condition. Et ça lokolo kozwa ndako okozwa kisi na ndako nganga. Nganga ebiso bimaka 0R ke na toilette lera banye. Et ça lokola bango aki kozwa kisi ba ebise ka ke yo faut beta bo butaka na obolumbu na faut la kisango na monde ati. Succès na yango wana. Siko biso bana nzambe tango to talaka ba vidéo wana. C'est que to okota pe na monde wana sans le savoir. Maintenant comment ba bloc wana na kipango te pe na lobela yango te. Wana ya ko utiliser bana nzambe. Parce que to komi ko courir na biso na simangonga to lobela na mwa muke ya kotala ke zawadi parce que ba image ezotambola ke zawadi zela femme mariée otiki mobile non na ndaku otiki bana non na ndaku oyobi mana frère Mike Kalambai moi sana na okoloba nini pona moi sana ya kotala femme mariée elongwe featuring ya nzembo komi featuring ya mbeto kwa mezani ngana mona nga mabe ya pasteur Mike Kalambai te soki na zawadi wana oyebi pwani po ate basali na bango ata basali 3 fois pe iba bazolo ba basali 3 fois basali na sima basali wapi yo déjà tango yaki osala featuring osengi featuring ba peso condition oza na manager oza na producteur oza na mobile oza femme mariée leo ni ezala ki okenda oyebisa bango ke mobile na tala makambo ma pasteur Mike Kalambai ya oloba nanga ngai pa nanga pasteur Mike Kalambai ata sali yango ezala normal po a célibataire a marié te a célibataire po sali nzamba ko sala ngona batu nyo po musala nzambe ne nini ekangi ba sentiment nzoto botango basala nzamba ba bimala bino ba sœur bolo bakate po wana botala kaya bango bo bino bosala na nenga kuzu boyeba te to lo baka pe vérité te bozo take ya baninga ya bino pe kala mingi te bima po to takaka mama bino pe bokendaka pe bakosala ba émission ba misia minene na ba pasteur minene ya biso pe na nga avant to sala no photo longola o laksa ngo pe to pe koloba pe te pe komama pe bozaka pe na compteur te oyo ke koko ndeki pour moi bino zo bozaka na ba compteur mais bobalaka te po to botala ba kilométrage bo tamboli na ba vie mais na ndimi te ke bobalaka mais ce qu'on va réalité nyonso wana ce qu'on faut to tsaka ngo sikobo yango nga na oyebisa yo omoni soki zawadi wana e cop na ye bo azwaki pe na lar batindi ye po eza mission sala boye yango ye pas signé na ye so comprend yango ye pas signé na ye siko to sa eloko wana pe ya koliaka na sima wana me basali nzambe bango mo bapekisaka te kobima kokushe na mwasi na anusu te me bango moko me Mike bautilize kutu vaseline po ekota na pete omoni pasteur na kati ya église azobetaka lisolo ya ser moko boye soki ateya te apesa exemple ya ser songolo pakala yebaka ebor na ye elingi kolakisaka ser wana aza intouchable yango omonaki baprophète wana so otali kaka tout en tour na ye baser kaka bafrère baamukie baprophétie na bango ebimaka mpo baser réel na ye bateso na kosi ya bafrère ebimaka te po te dire tingimbi yo nzimango mondo tootambola oyo eya monde moko ya monde te la coquette monde eza ya kopepa omoni tant toobima na yo yozo transmettre ngana o transmettre il y a un esprit où ezaka kati na biso mutaza voilà mutana corps esprit âme au moins si to tambola boy to tambola na bonzoto na esprit mais place âme na biso vandi to ebité mais lorsque biso to luka ba délivrance ba âme na biso ke to landa ba distraction ya moi biloko wana to landa ngote pasteur wana za a prophète moko ba tourner ba film porno déjà yebi nango akosaka ne batu do bala na bango Michel Bakenda donc wala kututika na yo wala kutu ba pasteur pe ni biloko ba showbiz ezaka na ba pasteur te ezana ba musicien
eza na ba comédien eza nini na ba yaya ba koma ko signer yango poani de lundi au vendredi à Noko samedi dimanche à komni mwasi pona nini vie appréciée azaka na mwa cheche ngata una nazwi mwa kikonzo na bité na somba ta mwa ketch nanga na otambola na mwa ketch nanga na obina tonga ta couleur jaune bleu na pesa chauffeur au petit chauffeur qui na une semaine bongo yati bon ça va ya otikela ngata mwa ketch nanga na tambola nango tala bénédiction ya mutu etambulaka soki ngonga nango ekoki satana aza na eloko apesa mutu te satana apesaka mutu chance te apesaka mutu eloko te autilisaka chance oyo eza kati ya mutu okoza na mbongo me mpo mbongo wana ebima na moment wana esenga fo tambola ba principe parce que tango oza na vie ya kolula trop esenga okota place moko remarquez bato nyonso bakota na bandako ya nganga baza na bachance ya mbongo te bakenda basimba kisi babela maboma esimbaka na mutu ayebi ke naza mutu chance na nga eza ya mbongo naza chance yango sikoyo moyini satana aza koutilize kaka chance na ngai apesanga bacondition moko il fallait panga na sala yango mpo un jour na ngai nazala kaka mutu ya mbongo mais na signe yango mpo na nika mutu azotambola na babenga yango ni fortuné bakar moko minene atongi banini nga mpe fo natambola nango comédien moko aza na mwa succès na ye donc nga mpe fo nakoma ka artiste comédien fo nazalaka na succès nana eza lokola ndeti ka azwaka ndeti je salue mon vieux Sudiata ozo kopona ndeti yadie abota acréa comédie te abotama azala comédien est-ce que vous comprenez nga abotama azala déjà comédien maintenant soki yo lobi olanda te nalanda nde yadi asalaka comédie ememo na banzela ebele ate seke ye pa simba kisi ntango yo oluka kosimba kisi wana obeye liboma yango omonaki keto kimutema mabe eza na Congo soki omoni moto apeli seke ye pa simba kisi c'est pas tout le monde maintenant bana nzambe to ebele oni to osala ozo comprendre prophète Francine soki Francine na biso nde bakomo bengo tatu na bengo na longa na prophète pozo fingsa ba prophète mais c'est Francine tambola na kobanga nzambe soko zangi eloko koteya po banda kolanda ba kilt na ona TV na yoka mate ya moko malonga te en dehors ba prophétie oui que prophète Denis les lobby a lobby que il faut ba fandisa no Mike na tatu wana ba fandisa ba net ba solani te ba fandisa ba ona ba travailler na nté songa na ebisoni nazonga na sona na poso edo la coquette oyo ko yebsanga ke lumumba na poso kabina $10 na comme même peu en coulisses pembe na peso $10 wana seke na aide yo même nzambe na likola monanga mais so na zumbongo wana na bimisi place batu baza eza suko aide te wana siko na seli siko ki orgueil po batu ba mona ke na ngo na pesa po ba mona ke uzanga yango zo mona ke bénédiction même bible la bénédiction s'arrache il faut yeba lolenge nini o memelango tu to mema on a désordre to ça eloko te mama tango osala ba émission ki maka beaucoup plus ba ngambu wana eko aide yo eko aide yo. Merci. Non, tu commis déjà la souka, il faut te clôturer prochainement dans l'exercice pour te taquer les sous pour biso tozana soto moni eloko malamu te ya mabe tozana pona kolobela parce que ba conseil maloba na biso en plus na ba vie na bango pi. Donc nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Je ne sais pas moi mot à dire par rapport à l'émission Oyo na ba dédicace na yo. Merci moi ba conseil ka topesa na basala nzambe ndeka tolobaka suis un vrai aux appels serviteur de Dieu le cas édifié bana nzambe to lakisa bana nzambe lo lenge nini bakokota na lola. Est-ce que bi na histoire so tali même na côté ya Moïse tant Moïse azwa kimba na Israël alongoli bango na Égypte ok na bango ebele ba déclaraka nzela on peut to baye na biso soko yebaki nzelo e maya komeleya te loko oleya te falo tika biso to vana biso na minyoko na biso mais ba yebaki bolamu ba ki okuta na ngote ça se comprendre et senga qu'il fallait Josué moko azala pour aluka sala nini akotsa bango ça se comprendre donc tout à fait lokola biso ba chrétien donc to meka ko sokola mémoire ya bana nzambe
internet bana ebele bazotala mikolo bazotala baparents bazotala. Donc nzamba batela bino. Là je salue mon pasteur que j'aime beaucoup balobi, le révérend pasteur Servit Kajangu, le messager. Donc papa merci na oyo zali parce que nzamba yebi oyo pesaka na bana nzambe. Sans oublier balobi maman Pépé de Paris, hein, maman Pépé je te salue, ba gros bisous na ona ba na ba conseil au pesaka wana maman chérie. Merci beaucoup Théomo Bozaki ebele ya Rolanda biso na chaîne na bino bolingaka mingi bobi bozala na branché connecté bokozala jamais de sina yemoko la coquette de la presse. En tout cas là je dis un grand merci à Montréal caméraman na talaka de Lix Voldingimbi o accompagné kinga wazaki bongo na sima caméra et pourquoi pas équipe technique Mobimba. Je dis encore un grand merci na babone na biso et pourquoi pas mon ami personnel Arsène Mango. En tout cas yonde bango te talaka kaka.